koleka député. Alors que le président atake aigle amonaki deja makambo koleka na décembre. Babenga biso oh, bino boza ba revin, l'etat est déjà en marche. Na bandeko na biso bakatumbi balobi oyo te, tokende kaka kopostile, tokende kaka kopostile à l'intérieur kuna nde tokosala nini? Tokosala contrôle. Tobi bokosala contrôle ndenge nini soki deja boza na accès na fichier électoral te? Po ezali nde wana esika basalaka magui, basalaka magui na ba bureau de vote te. Na bureau de vote okoki ovote ngai 10 000 voix, mais à partir ya fichier électoral, comme bakoutiliser ba machine à voter, il peut facilement modifier les chiffres. Ozwaki 10 000, batyango 100. C'est comme ça. Nde sikoyo tolobi non, non, on ne peut pas aller. Tout le monde, nous avons décidé à l'unanimité de ne pas déposer nos candidatures ti mokolo oyo tokosala audit ya fichier électoral ya malamu. Nde yango wana omonaki lelo biso balobeli na bino toboyaki kokota na parlement illégi. Yoki nakolinga ngai mutu naza peto, nakende kofanda na parlement ya bamiyibi, na parlement ya bafrappeur, parlement ya baescroc. Boye eza malamu te, boye toye défendre bino te. Eti fallait nakende kaka kolia 21 000 dollars pendant que peuple aza kosouffrir. Yango tolobi te, biso tokokota na babiloko ya moyibi wana te, babiloko ya niamunemu wana te. Il faut bo respecter volonté ya peuple. Yango wana lelo bomoni na Tshangu badepute mosusu baleka na Tshangu, boyebi kutu bango? Eske badepute baleka na Tshangu boyebi bango? Kadima azwi anomele bino badepute ya Tshangu oyo bakoma kolobelaka bino kuna na parlement illégitime, oyo baza bato ya Tshangu, et pourtant boyebi kutu bango te. Eske boyebi bango? Boyebi Francis Tshibalabala? Eske bovotaka ye? Mais ye akoma kolobela bino na parlement na président na bango ya parlement, ancien détourné Kamerhe, ancien détourneur nde président ya Assemblée nationale. Oyebi ye 100 jours Kamerhe ayebi yango, azalaka moyibi, bakangaka ye, après baya koluka kaka ndenge nini basalaka comme justice eza instrumentalisé, bazwi balave ye, ale bakomisi ye peto, mais nzoka aza kaka salite. Pepe ayebi eza ndenge nini aka salite na bato mosusu babomaka bato na le passé, lelo bakomi badonneur de leçon. Osima minduki, baugandais bapesa yo minduki mpo na bacongolais, lelo okomi donneur de leçon. Wana eza nani? Ozomona biloko yango wana. Toevolue lelo, toevolue. Banganga nzambe, bapère spirituel baye kobenga le président élu Martin Fayulu, balobi otikala catégorique te na décision wana, tolingi maponami bato nyonso baparticipe. Si ya moyen bo revenir na décision na bino oyo ke bokoparticipe na baélection kaka soki basali fichier électoral wana na mois de septembre. Wana déjà badépôt candidature ya badepute eleka, baliste déjà ebima. Nde banganga nzambe balobi te, tozorassurer bino boye, tokotya serveur na niveau ya centre interdiocésain ya tabulation parallèle, tokobanda kocomptabiliser baresultat oyo ekobanda kobima na ba centre de vote nyonso, tokocentraliser yango na niveau ya centre interdiocésain. Et puis cette fois-ci biso tokopublier baresultat, biso CENCO tokosasime. Wana assurance ya liboso bapesaki président. Ya mibale, balobi ke tokodéployer baobservateur na bacentre de vote nyonso na République démocratique du Congo. E assurance ya misato bapesaki biso, balobi ete même place oyo bareseau eza te, tokoutiliser baappareil oyo ya mobile wana mpona communication. Leo balobi bongo, président ayebisi bango, alobi ngai nayebi bayibaka résultat na fichier électoral. On n'a pas fait l'audit du fichier électoral. Sikoyo balobi tokende na maponami. Et puis loi électorale ya 2023 oyo bamodifiaki yango na 2018. Pour rappel, bato mosusu balobaka oyo te, Fayulu alobaka na bato bakende kovote na machine à voter te. Mais ndenge nini alobaka ke bavotaka ye 62%? Non, toboyaka machine à voter bautilize yango lokola comment appareil, comment, c'est-à-dire expliquer bino ngo bien na lingala, bautilize yango lokola appareil moko électronique te, c'est-à-dire capable d'emmagasiner les informations et de transférer les informations comme l'ordinateur. Tolingaki bautilize yango comme juste un dispositif de vote mpona koimprime kaka bulletin de vote. Yango wana pression wana esalaka ke à la fin ya baélection na 2018, Nanga abengaka biso na bapère spirituel, arassurer biso ke non, Fayulu, loba na bato baya kovote parce que nini oyo machine à voter, tokoutilize yango lokola dispositif électronique te, mais kozala lokola kaka juste un simple imprimante mpona koimprime bulletin de vote. Yango wana nde Martin Fayulu ayebisaka biso tokende kovote. Ozoka bainformation ya lokuta, bato baveki. Sikoyo na 2023 ezalaki bongo te. Bakomisi machine à voter comme dispositif électronique. Soki ovote, résultat na yo wana directement batransfere yango na niveau ya centrale. À partir ya centrale wana, baza na facilité ya koyiba bavote. Bamachine à voter, bino bozalaki nango na bacentre wana, machine nyonso omona bokomi na bureau de vote, bato oyo efalaki bavote baza 30. Aya, napesi bino exemple. Mais na suka ya nini, ya élection, oyo komona nombre de votants 170. Oh. Mais biso bato oyo toyaki tovote tozalaki 30. Mais ndenge nini à la fin de l'élection ozoyebisa biso bato baza 170, et puis machine yango mpe ezoya déjà, bato déjà bavote yango? Machine ezoya na 15 heures, place euti yo nanga toyebi te. Sikoyo yoka, sikoyo ndenge Nzambe akofondaka bato. Balobaka ata oyibaka na yo, yiba 99 fois, mais centième fois okozwa dernier de frappe. Mabongo mingi mpona bino. Nzambe akonfondre bango. Bakanisaki peuple congolais aza zoba. Même bapère spirituel bakomaki na difficulté ya kosala système ya tabulation parallèle oyo ke soki bazwi barésultat oyo euti na bacentre de vote, bacentralize yango na niveau ya centre interdiocésain pour que na suka bapublie barésultat, parce que l'Église catholique était déterminée na 2023, s'il a des résultats, de quoi de publier. Mais sikoyo basali erreur. Au lieu bazwa barésultat oyo euti na baprocès verbaux de dépouillement, bango bazwi barésultat oyo euti na machine à voter oyo tozala kobenga bapapier na miki wana, bafiche ya résultat. Fiche ya résultat eza na valeur moko juridique te. Oyo bato mosusu wana nazwi 10 000 fois, abimisi ta bafiche ya résultat lokola bapapier wine. Tala ebele, alakisa abibotala, nazwi 10 000 fois, nazwi 10 000 fois oyo euti na machine à voter. Sikoyo batuni ye: lakisa biso baprocès verbaux ya chaque bureau de vote oyo eza koatteste ke ozwi 10 000 voix. Eza te, eza te. Yango wana Tshisekedi akomaki na difficulté place wana, parce que il n'y a pas eu de procès verbaux de résultats, il n'y en avait pas eu. Toyebisi Kadima, olobi opesi biso 4, toboyi te. Olobi ke na Tshangu Tshisekedi bavote ekoleka Martin Fayulu. Eza ya solo? Kadima abimisi Félix premier na Tshangu. Est-ce bondimaki yango? sociologie. Oui, totie entre parenthèses, mais toyebi que Martin Fayulu aza leader moko national et international. Mais toyebi que aza natif ya Bulungu na Fatundu na Kwilu. Babimisi Fayulu deuxième na espace ta Bandundu mobimba na nsima Felix. Est-ce que bondima yango? Ata oyo bayibaka na batala mwana moke akoki koyiba boye te. Bayibaka ata na mayele, oyo ya salite. Koyiba mpenza ya salite, ozomona mpenza keno ozoyiba parce que oza mayele te. Après azwi baplace misusu mpo na koluka kohumilie parce que l'objectif il faut boyeba boye so so l'objectif ya baélection ya 2023 mpo na Tshilombo ezalaki 1 kohumilie Fayulu et 2 koluka ete asalela Fayulu comment, c'est-à-dire alakisa Fayulu ke non, yo moto olobaka oza président élu, tala kutu yo moto oza kutu deuxième te. Alukeli ye Katumbi, afabriqué comme challenger na ye. Ozo comprendre yango? Et puis élection ya 2023, Tshisekedi abandaki koluka azwa légitimité moko boye, parce que à chaque fois babengaka le président élu, eza lokola biso bakristo, soki osambelaka esika ndoki aza, soki obika au nom de Jésus, osani akimi. Tshisekedi soki atelemi, oyebi kaka président élu, akimi. Sikoyo eloko wana ezaka mal à l'aise. Alobi naluka nasala eloko moko boye mpo balakisaka ngai naleki ye. Kadima akanisaki soki asali baélection wana, dernier monemo apesi ye 70% ya bamachine ya vote, nde ekopesa ye légitimité. Boyoka sikoyo, ntango vérité ekobima le 31 août 2024, le président élu Martin Fayulu azongi na Kinshasa. Bomonaki ndenge toyambaki ye, bomonaki ndenge toyambaki ye, bomonaki ndenge toyambaki ye. Maboko mingi mpo na Aigle. Naloba, nakomi sikoyo kokita na zone ya turbulence. Nayebi ke awa soki oza moto ya union sacrée, ata obatami, mais zongo likaku pembeni, mai malili pembeni, po tension ekomata soki ekokita. Tokomi kokita sikoyo na zone ya turbulence. Donc Tshisekedi abengi Kadima, alobi: "A nga nakanisaki soki opesi nga 70% ekopesa nga légitimité, mais tala moto oyo opesaki 4%, ndenge bato bazolanda ye." Alobi non, jour yango ye moko kutu Tshilombo aleki sasini, aleki sasini. Maboko mpona Aigle. Yango balobaka boye: mutu ate eumeli, ntango kosala nini? Ntango kosala nini? Ntango yango yango etani, ntango yango etani. La vérité finit par triompher. Lelo bakomi kopesa Aigle raison. Maboko mingi mpo na bino. C'est ça la résistance. Il ne faut pas céder par la pression, par des intimidations. Tolobaki na bango ke bokanga, boboma, boenlever, bokomona kaka biso. Eza likambo ya idéologie. Nga na kozala te, même Junior akozala. Papa Oseye, ata bokangaki ye, mais base eza kaka. Bokokanga biso, boko eske tokobanga to tokobangisa? Eske tokobanga to tokobangisa? Lelo tosuki wapi? Maboko mpo na bino. Motokosa bino te. Lelo vérité emonani. Bokeba na Kadima akokoma M24. Il faut ba surveiller ye. Il faut ba surveiller Kadima. Hein? Il faut ko surveiller ye. Est-ce que place aza boyebi? Il faut koluka Kadima, il faut ko surveiller ye. Akima, mais il faut balandela ye. Hein? Il faut balandela ye. Lelo mapona meleki, boyebi oyo elekaki. Bon, tokendaki pour euh, fermer la parenthèse rapidement ya nini wana tokei na seni toyebisi kadima pesa biso 4 pourcent na biso olobi ke tozwi 4 pourcent pesa biso yango. Il était dans l'impossibilité ya kopesa biso avec des preuves. Ye moto azali président ya soi-disant seni ba résultat avec exactitude na ba bureau de vote ya 4 pourcent parce que déjà biso ba résultat oyo tozalaki na yango ya biso moko à travers observateur na biso ezalaki déjà ya plus de 50 pourcent. Sikoyo leo tosengi ye apesa biso 4 pourcent, akomaki na difficulté. So nana sa kuna.